Ezali ouf de soulagement monene mpo na population ya secteur ya Bozira. Tozali awa na province ya Équateur, plus précisément na Bokote, na libongo ya mission catholique, esika wapi, sur instruction ya chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bamoni kaka masu eye, bamatériaux ya construction ekomi kokita, ekoteli bango kuna en vue ya construction ya bâtiment ya grand hôpital moderne. Misala oyo ezali kos'inscrire na cadre ya projet ya développement ya 145 territoires initié na mokonzi ya mboka. Yoka communication oyo. C'est pour la première fois depuis Belge aya na Congo ti tozwa indépendance, mbala liboso secteur ya Buzira ezwa don ya gouvernement central eya kotonga na mabele na biso. Toyambi yango, babarre de fer yango oyo bazobimisa mpona kotongela yango hôpital na biso ya Bokote. Babarre de fer yango eza audio te, video yango oyo eza ebele na barge kuna, bokomona ndenge bazodécharge. Donc Fatshi Béton azoloba te, azosala. Aza mwana Équateur te, mais botala, pour la première fois équipe eyaki na biloko. Bango ye, eza montage te, bango ye. Kasi esengeli boyebake na tour na bango, babénéficiaire, population ya Bokote, balobi bango nyonso bazali nsima ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mpe bakosoutenir obele moto moko, Fatshi Béton, mpe baaction na ye. Fatshi Béton charge. Entreprise oyo ezosala misala nécessaire. Voilà. Yango wana, bana Buzira, tosoutenir chef de l'État, tosimba ye, toaccompagne ye. Na baaction na ye. Mpo action oyo asali lelo, lobi akosala ya koleka. Tosoutenir ye, bato bakosa biso te. Yango oyo tomoni nsima ekomi na Bokote, barre de fer yango oyo. Tala moyen de transport oyo eyaki, yango oyo, moyen nde bato bazomema, bazotransporte, ezobima. Esengeli boyeba lisusu ke bamatériaux oyo ekoservir également mpo na construction ya bainfrastructure moderne mpona baterritoire ya Bokote, Ilenga, Bungila Mongo, toujours na province ya Équateur. Ekeyo. Bino moko bomoni, etikali sikoyo biso totia mayele na makanisi na biso mpo ke mboka na biso ekende liboso, Bokote ezala développé, Buzira ezala développé. Eza na trois chantier oyo bapesi na secteur na biso ya Buzira: eza Bokote, eza Ilenga na Bongila Mongo.